Bonsoir la famille, ici c'est l'homme de grignotage, Anslo Zolo. Abonnez-vous massive, PASH, news officiel. PASH veut dire P-A-S-H, news officiel. Toutes les informations avec Guillaume Patricia. La Côte-Bas Ferra. S'abonnez-vous massivement. Ma solo tout qui tourne, Kinshasa par-ci, par-là, au bon moment, on a direct PASH news officiel. Check. Bino ba voice. Soye botali na mir nanga, na otoche la bino capture moko boye. Capture wana. Eza garçon chante. En fait, na explique bino po ani Chantal avant na finger. Fona explique bino na po ani Chantal bola. Bon mona ki a iya ki na panique wana. Soye bozo se rappele. Soye bozo se rappele tan ba tchakanga na koufa ki wana à l'époque, année dernière. Ayaka susuka na ba palpitation, même palpitation o aye nango. Yango pa yaka nango tu wana nao. Moi video nanga snap na salaka ya 37 secondes. E ye saka e panique. Akoma ako loba makambe bela lokuta. Chantal nga kutu makambo fininge kotite ponga chimène béton. Chimène na zwa vaccin ma finga. Ma finge deranja angate. Po ya sika o finge zato repete kaka o repete. O répété na yo kaka le même ma finga wano répété. Yasika ezate. Nena expliqué binobo. Na groupe a paradis béton. Bo tala na capture na tcheli bino likolo bakami bakomi ka paradis béton. Wana groupe a sika wa WhatsApp o Chantal a créé ba créé la e po ya ebo créé te il est prêt. Capture wana se botali ton na bimisa ki garçon wana pédé brandi ce qui brandi. Na komi bien na capture wana que naza na conversation na bino asuka o bobanda ko solo la o bokoma ki Travis alinga pesa bino mbote tellement paradis mobimba na ko sabino te paradis mobimba ba zo baba ile tretalaka aveugle azo conduire aveugle ba omona nini ba komona nini ba omone lokote tellement bango nyonso ba ile tre na groupe wana. Bayo comprendre que ngana lobby Travis a pesa ngambote Chantal o bela ka liboma yo Travis baba o pesa ngambote ndeni hein mwana wa baba aloba te même mama pamba kuto ebolo bangote papa pamba kuto ebolo bate Travis baba o ko comparer Travis na David yo mwana na yo eba na te soka za bebe soka za tata mubimba mutuma baku yo ko comparer David na Travis. Moi, na li bandi, abanda li bandi na kina bu bebe. Hein? Yo ko finga David, yo, o lousi, yo ko ata mwa na nga moko. Wa li bo mwa na moutouno, Chantal. Moi, na yo ana li bo so, za elonglo kwa, ba ra de gou. Moi, na li bo so, elongi ma be, bo senga merci na maquillage. Bo senga ka merci na maquillage. Eh, moi, na bote li bo so ndumba. Escort girl. Oko comparer na kami. Oko ki ko comparer moi na liboso ndumba o zemyo uta na ngona Congo. Oko comparer na kami. Moi liboma koko ebola mutuno esa la bien te na monde ti ba noro na ba diamba no mbela ko longola bambuma bien te. Fozonga mutu tokena na mo ano mi bale. O ba buto etonde ne longi posolo kwa ngando. Moi, nous avons posé le col en gando. Moi, nous avons posé la Johanna. Mère irresponsable et imbécile. Toke si qu'on a Sergine. Diprozone. Mbanda tchak. Ache la ramona na mafuta diprozone. Tout le monde a commis le quoi a élongé le quoi ma kaku baïta. Hein? Yo n'go finga ba na nga yo. Zana pe ma kobota ba no nga na bota yo. Internet et eko sabino, hein? Na moni pe na internet ba caméra, moni so foroli live, o foroli si direct na yo, o bandi live o si ba projecteur wana, o mami ki ebele wana. E bimi si o mwa tenti wana lingo kanza ke yo a mwa si yo, ha koko bole ile, to ebo tanga, to ebo komate yo zo ba mwa si, imbécile, Bande que bota na mwa si yo, abanda o yana ndaku na nga décembre, bino nyoso bo mona, nenga yana ndaku na nga. Aya kota la makata mubali na ngako boyo mwasi wana mubali kwa esplike makata mubali mususu. Yaya ba kosote urba cheval, oui, na confirme yo. Urba menana lo
kolo. Urbain azana lokolo ma chérie. Urbain tala borgaya. Yango kes na kangama kate. Yango pena na kufelaka. Yo ebite ke likata mobali yango yango e bomara mabala basi mzuba kimara mibali po ba makata mikie. Oeba ngote. Siko nga na zo yanga moko ya munene. Cheval wana pena ndongo lobi wana etiembela yango wana penza nga na lingaka. Ndenge mataka nga na matrice. Soke matinga betinga taba kunyo soa beta angaya. So na lali na lala ki toko. So pe na lamuki. Imera bien. Oyo explique ma katambali na nga bandako tala nga po trezor ane loko te. Ya mubali na nga desina rapende vimbaka. Yeba siko wana. Tange vimbaka wana au bande na nute. Bo tangwe telemaka. Bosko tangwe telemaka ya ya tika abomaka ngane lengi trésor eloko na pantalon ezate vide na vide yango fo sombela ke ka ba mwamba na château rouge otiela ke po lala yo ce trésor akoko siba yo te akoko peso bilengi te a faute na ngate oza mal baisé oza mal baisé eza faute na ngate te mo moi so il est très imbécile yo. Ton assassin, Chantal assassin, bande kona oche la bino voice mokwe, avant na continue ko finge, bo yoka voice wana, denga o linga bomisa, nga oke lo wana batuke, nga na yeto, ana guerre à 100 ans, yo, nga temo na affaire à mi José, nga na za temo na affaire à mi José, yo zan interdiction, yako tanga kombo na nga, o sali life, o sali suba audio, o tangi kombo na nga, o lo bake yo na nga to ana guerre à 100 ans, ya ya, mbila luka kayangwana te po avant okangama epwani mbila kangaki oba yela ona ndakuno na 8h du matin se na 6h du matin pardon bo bandole bakina okangama te na okangama te ma chatana ino sana makamba mi José okoma ko pointe deux fois par semaine po anine o pointe ka mercredi o pointe ka susu na vendredi o pointe ka deux fois po anio innocente yo so mona innocente ba tie sous contrôle judiciaire yo imbécile. So mona innocente bache sous contrôle judiciaire li boya mama na o Chantal imbécile ki zengi ozana mobali moyo osola likamba likatambala nga ebite ke choqué ba mibali ebele e choqué ba mibali ebele ba to ebele ba garçon la plupart ba benginga ba osola na nga bino penza makamu na bil yaya oyo osola likata mobali na nga mosila soni. Si le boss dit non, avant d'enchaîner, na kezona baffle, na yo ki sabino audio, aoke lobana mutu. Azo confirmé ye moko garçon ana na tchaki. Boss dit la ka, boss dit la seconde, boss dit la seconde. La vie.
bino ango bien bien na page comme ça boyo kango po eloko nga na ndolinga na kenda otikela mbila lelo mbila mi José kuna po babanda ko luka batindanga na zwa kanios so tali ba capture na capture mona cheli bino pe na mir na ba numéro na bango téléphone Chantal yebi sara batuno ba yeba ye ko la kotanga eh ba okosa yo ba beta ko ba 12 Babeta ko ba 12 esopio po capture na chaki ya mwana na mir. Esopa oli bola mama no Chantal. Yo boni nga shimena ko banga yo. Elo ni nanga sika oyoyo ko finga nga wana. Yesike zata, yesika kande tango solo li likata mbali nanga ba fi bo sala attention na ba camarade. Ba camarade bo mema na ndaku. Eh Chantal nzo kando banda o benga nga mama, o benga mbali nga papa, toya otike lo biloka ko lia. To otike lo biloka ko lia po trezor e lo kote. Nzo ko banda oya oto banda otala no makata mbali nga. Chantal obi ke o etonenga penza, o zaki no wana kapota la rache, li kolami sa toa ya urbain. Ya, li kolami sa toa nga na sepe la ka. Ngaï soit disant faux chéri, yo soit disant faux, yo soit disant vrai chéri. Y a mes faux chéri ba sombele le pango avanda ba garanga. Hein, yo vrai chéri, HLM na combo trésor. Na ce qui 10e, ce qui 50e étage kuna yaya. Ozaki na studio, obanda bango la kisabiso nda ku poadi. Hein, na barrage a inga. Obanda bango la ksanda ku lelondo yo belela. Bo la ksanda ku yaya sia. Boni balokuta na via bana nga Chantal criminel Chantal o idanga bandeko a komi andeka boyoki na voice okay lo bake yenanga guerre de 100 ans yenanga guerre de 100 ans to wela mbali to kabola mobali to kabola likata Chantal po yenanga toza na guerre de 100 ans likambunde mbila lukaka yangwana Likambumbila lukaka yangwana comme avant olobaka c'est moi qui commande c'est moi qui dirige tout redéclaré sous ce que témoin à faire à mi José la reine azali azana yo guerre de Santa yaya au baby na yo Chantal ko silisango imbécile illettré obala pe mobala illettré lokola yo trésor ayebo comment nga nanda comme la trésor soit linga finga batuti hein Couple bazoba ya bitanga soy Chantal munoko solo yo okolo bananga lesa yo Chantal na lesa yo na mobali nao mobali makanga mana Congo mbongo na ngamte zongisa trésor na photo olingo yo expliquer ngani na mpesi libola mama nao mikuwa mama nao epola kuna na Congo hein osalela mama nao Pierre Tombal hein bana nao wana okufela na Congo osalela bango Pierre Tombal Te iletro, yo kanisi obangi sanani. O kanisi penzo obangi sanani, Chantal. Eloko nga na sali, na fasone. O ye internet salite, nani ya mona te. Nani ya mona te. Ke Chantal ozala ki salite, shime na komisyon propre. Kosa ka abato omesa na okosa. Na mwani kande ba fokon tino ba mfuka ka wana. Kosa ka bango. Nga okosa nga te. Okosa pe publiko balanda abiso te Chantal. O ze lo kote. O zala ke lo kote. Trafik wana kosa ba fo kont na yo. Chantal kriminel. Yo lingo boma nga pona kal verite na nga. O lingo boma nga kaka pona verite na nga. O kana ebisa mbila. Ba plan na yo nyoso sala po bo mami José. Avant koutou ezaki même pas koutou. Bo bo mana mi José, ezaki bo bo mande Josiane Mondele. Vérité na nga kaka na loba na mbila. Yango komisa oyo na okoma ko déclarer nga guerre de 100 ans. Yaya, o nyoso na sala na mbila protection na nga. O bo mangate. O ko bo mangate pe ko tinda muto sala nga mabete okosi. Okosi nga na protection mbila Chantal na okangisa yo Chantal na osilisa yo na loba kango Chantal okobonga kate na vie okobonga te Chantal na ko terminer yo ma chimène na zala kana ka pona malheur na yo pona lo musute te lo kwa salite Chantal munoko solo ah Chantal di bola mama na yo okinga Okon kompare penda vino ba chege. Vino a fio ba la na Paris. Okon kompare vino ba, ya ba SDF ba clochard nanga. Ye
Pemba, maman, nao Chantal. Nana autant à combo nao. O sale vidéo, koko autant à combo na te poani. Combo na zara chimène qui a là. Yaka li sou sala vidéo. Nalo na zelaka yangwana. O yo sali na zui na tindi pa police. Depe na sali oyo utio sala. Yo, trésor, est-ce que trésor, ou on a trésor, on l'icole kauka, le roi Mbandia Kamundele, à côté de Mana Yuba. Yo, na quelle mairie, on m'en a bakata à salade. Na quelle mairie, ok, na la mairie, ni on m'en a bakata okata ba salade. Boni ba trafic, boni le kouta. Ya y a beta ma kamba solo. On m'en a yo, fin en la prochaine fois. Ya na ma kamba sika. Ya ka na ma kamba sika. Oh, nous sommes là qui, oloba, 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 tu balemba. Yassika ezate, Chantal. Yassika ezate. Na lekio na vie, na lekio na mayele, na lekio na nyoso, na bana ngapi ba leki bana na yo. Tamwana, bota mwana, fasade eba na ate, soka za vie, ou soka za bebe. Tala mtuwa mwana mabaku, mabaku. Imbécile na o, ebemba mama na o. Bemba mama na yo, kene na ope kosa atesa sida, yo olo bake nga koko, koko na bota mama na yo, bien na bota tata na yo, me yo nga tozara aj moko, to bosa na tante na omo kwa loba, ke tu a la quarantaine, hein? Oza koutu mkolo na nga, Chantal Bola, tu a 45 ans, ta ma koko yo, alinga ya olati sa bo soto, na indyo so lingo ya olati sa ngonga, eza mba suke, eh? Eza mba suka. Eza pena mba suka. Yo, loko ya salite. O nga shime na fasone na internet. Wangana ke libaya na ombongo nange bimate. Wangana. Wangana ke libaya na yo. Mbongo nange zate. Soki mwena libaya na o. Soki mbongo na ngana kate zate. Oko bonga na vi. Soki mbongo na nga shime. O lata robe. O carte bancaire mo bali na nga somba ba champagne ngai ba masanga musunga biloko olie biloko musunga sala na defisa yo yaya soki wane za kimbongo na nga to bonga soki za kimbongo na nga oko bonga kate na vi yo oko bonga te na vi o continue ka ko bima munoko solo dal ndenga bima munoko solo dal wana temo mwasi yo. Tala-moi, moi, Sioyo. Chantal, tu as quoi? Chantal, Ozana Nini. Elle est en train de faire ça. Ozana Nini. Oya kaka ko finga bato baleki yo. Nga Chantal, nga bangi sa angate. Nga shimeno bangi sa angate. Po, Ozana, nga na yebi souffrance na yo. Nga shime na yebi souffrance no makasi na yebi ndengo lelaka. Tango trésor a betako. Trésor wana komiso ba nini. Komo na oni. Le truc là, comment on appelle ces locaux où il y a ba boxeur, ba betaka. Je crois que c'est le ballon, de, le truc là, le pouching ball. A komiso pouching ball. Ko betaka betaka o makofi tango nyoso. O bosa na tanga zo benga nga polo bananga ke. Ko bosa la rande mona yete. Chantal azara mayele kokate. Oui, je confirme. Ozaka penza mayele kokate. Ozalaka penza mayele kokate. Yebisa bato ba oya otangela yo. Batangela yo bien. Na singi baba na yote na statu na nga. Na tika leko finga baba na yote. Baba na onde na singi elelo. Yo li mo comparer David na ne loko no ano bota. Eza mba suka ya ko meka kakutute. Na yo na ba fokons na o. Bosa bina nyo so bilongi ma be. Mo se kito kwa zate. Bino nyo so ba koko ba mama kala. Ta kutu o suso tete la ocho bimisa wana. Talan zoto e kemba. Mipiku, mipiku. Yo. Ngana ke filme tata na olo koka na Belgique. Sia. Po lo koka anani. Lo koka za nani. Lo koka so azalaka na mbongo ya yatangi sa ote pwani. Ha? Na ke filme tata na natika mbali na nga, na bana na nga. Po na ke filme kadavre ya tata na yon hôpital.
Bonico Chantal, Bonico Mipé, ça m'importe, c'est belé, belé, boy. Moutaké dans filmé Tata na yo, azana ba conversation Tata na yo, dengo yibie mbongo, o tete la. Sans a besoin, yako yako ko lobe la moutou. Pona makamba Tata na yo, yako lobe la o tete la. Moutaké dengo filmé e bembe ya Tata na yo na, na hôpital. Oyo kinga, ko yako kose langa makamba lo koutate yo. Le coca c'est qui? Hein? Tata moka clochard, tata moka soulard, alala alala abana mikie pédophile. Et ça m'a souka, hein? M'a souka. Oya obandanga kala, Chantal. Ti on se, nanana komi na zongani na zongane na otete la. Vido ali boso, oya kosale l'otete la. O kose langa makambuke, nga soit disant, na yaka na zongana otete la. Pona yako luka yo, Chantal yo nani? Yo nani Chantal, nous en a besoin, nous en a besoin, nous en a besoin, nous en a tigre, on a défaut Chantal. On m'en a tête depuis Chimena Kenda. On remplace en a, on coca a te, nous en a peso la razate, nous en a occupé à zate. Yango komako yenga yenga, tande ba faut continuer ba komako trahir yo pamba pamba. Osez l'autre côté Chantal, osez l'autre côté. Osez une simple lettre. Fis-moi ebo tangate, fis-moi ebo komate, aza complexa baninga. Tellement aza complexa baninga, foya kaka ko finga baninga. Oh, Bonico Chantal. Bonico! Eh, loko kande nani? Loko kande nani? Un président de la République ou quoi? Tu veux me parler de quoi? De qui même? Un simple pédophile, tata noa pédophile. Papa noa est loko tani maka ba amikie. Eza ba souka na kombo nange, a kenda ko filme lo fianton, kenda ko filme lo fianton. Papa noa oke pes importance, ya ni nyango. Mouta linga dae na e deja komi na souka vi. Eza ba souka na ona kombo nanga na ba, nanga na mbali nanga e. Yaka ko beta masola solo e. Ko yaka ko beta masola lukutate na vi nanga e. Bemba mama na o. Ke edu kana mikuwa mama na o plas ba kundango kuna yo. Ta fi a salite mou noro solo. O li ko diembe la Chantal. O ana poso ko diembe la. O mona ke José na o beta boya balinga. José na zo beta boya balinga makasi. Yango sko linga koya o diembe la. O mona ka ba partage a Josiane. Makamba Josiane. Bazo lobe la Josiane. Po yo ba no koka même pa koko ki sa. 300 personnes en ligne, même 400 personnes en ligne. O moni te tango yo finga star a vi na yo chimène. Mwende o tondi sa ki. Mwende o tondi sa ki. Po yako finga star ya vi na yo. Star a vi na yo nde chimène. Yanga ko sala ka video te na lakise longi nanga, na baby sa maquillage nanga, na baby sa bilamba nanga pona yo. Jamais de la vie. Yo nani. Yo nani. Te loko a salite. Chantal mouna o solo yaya. Ye kola na ko brosse mouna kona o. Mwosi mo bimbazara na tongo soka la mouki. Abandi na o diamba. Longo la abambouma. Longola kabambuma koko ebola longola kabambuma muto obanga zate obangisa mutu te yana bino mobo mona na Noel Chantal oli ngobi misanga ndoki me yo muto yana nda kunanga na December tikala kindoki kindoki na yo ya mobali nona ya mwana nobo tikala na ba toilette na nga obante ko yo mo loba kina video no ko yaka ko beta nga na butu bandeko na confirmer bino penza oui. Chantal a yaka na ndenga molili ko beta nga na butu. Nyo sona kapona kenda ko loba ba verite. Na zakaswe na lamuki na tongo nzoto pasi. Na koma oke mona kine pamba pamba. Pukwa po Chantal a yela ka nga na butu. Atika angate. Atika angate. Zakut masolo na nda oka soni. Na yako loba ngo. Neko avuwa ngo lelo. Po yemo kwa bete ni bino. Chantal a tika la nanda kunangai. Chantal ndoki. Chantal ndoki. Luka te
délivrance. Oye, aka kokoba mubota la kaebi ya, aza aka soka na problème na mutu. Aki maka mbangu muta liboso, aya ko se justifier na internet, comme ça boyo kele mawa. Ta fio a pasio yo. Papa sa ko suba cotisation te na groupe. E indie. Mbongo zate piaka. Yango lingo ya odiembe la rando a Josiane. Sonia assassin criminel. Olinga bomba mwana bata mukembi José. Nyaso anaka pona jalousie. Mutema mabe. Chantal mutema mabe. Yo kasi même batongo bazana okuna. Batimbela yote o manipula. O manipula bango, musala loka kotinda ka batu. O sala makambu yo mokote. Oza penza incapable. Sala makambu yo moko. Taba nana depuis ma bima boloko. O mona bango ba loba asus. Basala ke loko te po ba ebike. Ba kozonga na boloko. Chantal yo oko kangama. Chantal yo oko kangama oke boloko. O mona boloko ana oko ba nolota raka anga. Chimene a baby si vina nga. Chimene a baby si vina. Oui po na zawana pena po na ko baby sa vina yo. Nazawa na pona ko baby sa vina yo na ko baby sa vina yo tina suka na ko baby sa vina yo tina suka nyoso ya yo ekenda ka pambila obanda ko provoke nga depuis obanda ko provoke nga osali de décembre ti la osala akaba ba mama sese na ono ko ka kotanga ba komba ba tute o kretia akanga na Josiane o kretia akanga na Josiane mona nga nda okipe yo pona za na mission na nga na nda okipe o te pona za ki na mission na nga apo yo ko bi mon dire ke chimene muta tumbo lio me yo mutu sala a bien te. Yana oye bisona o repetela longola ka bambuma koko ebola longola ka bambuma na diamba e bemba tata na trésor akufa ta ko kufa place aza kende basala to opération te baba ki se 3e lokolo mobali azanga 3e lokolo yo ni molobela bonanga ba beto boro yo ina peswa ngo eso ko boya ngo. Kasi yangwa loko bando ya oluka nanda kunanga te bemba mamano di. Te loko yo. Tuko tango ya sa video tanga kombo nanga e. Kwa ya bama sese na o anate. Kwa ya sike peza te. Ah ya ya. Bama finga ana dejo finga ki. O yeka ko vanda po repetango. Ya ya 700 partage kwa na ba viwa na mukie. Tande jose na o beta bino badada. Ndoki, j'entends Ndoki jalouse. Wa jalouse. Kolingo diembe la narando abata Josiane esimbite, Chantal esimbite. Esimbite, Chantal, criminel, oke boloko. Tant que nga chimène a zana na o respire, na o kangiso, pose l'okote. Tout finao. Imbécile, yoko to merita ta na vande lo ta inerte bemba mama no kufa na mama na trésor na baba na no ba batar. Hein, lukela ndornela tata te. Tata na ornela zara wapi. Hein? Tata na ornela zara wapi. Moi na mi bale kuna Britney. Tata na ya botola yoye. Mère irresponsable. Moi na mi satu Sergine. Tata na ya pa botolie. Moi na liaka diamba. Mère irresponsable, yo lingo ya expliquer ngani. Ozaka na Trevis wana po ki zengi na wana ya illettré ya trésor aza pembeni. Yango kokako, tellement bête ko kokako boya ete po yebike, ba ko boto lo mo mwana ana suka otikali na e. Otikala na libala ana ka pona public, poka batu ba mona. Yo lingo yo sola na ama ka libala, ngana osa course na mutu. Omona anga bien na zana mbanda, ou bien na zara na mutu, o na sala rane rando, o na obanga ya oboto langa mobali. Azate, na obala mkonga shime na odeside, po na bala na bali. Bina bo obala po, yo za ki na conquérance na nel kawana. Yangwana obala mbangu. Na bale la mobali mbangu.
Nous expliquons à nous. Chimène Coco, mais Chimène Coco, maman, n'a eu de. N'a pas de maman, n'a pas de boté là, le coca. Mais en bas, souké. T'as ma coco, il y a 45 ans. N'a eu le bon, n'a pas de l'air qui n'a eu, hein. Nazara, Nazara maman na yote, Nazara pe ndeko na yote, Nazara pe lek, Nazara pe yaya na yote. Na leki na o Chantal, oza mukolo. Tende ba rita e lorine e komo koma, oza oblige fo tcha ba projecteur. Te ba fia hydrokinon. Ta la ba fia hydrokinon. Ya complexe a pembe. Tellement au cocoté là, alors, mami, quel est ma projecteur, liboso, pour battre ma monopembe. Chantal est l'autre côté. Moi, ma mingou, soit non comme au teka, wana. Au moins, non comme au comité, pour y ayoté. Ma pesa kayoteka. Ma pesa kayoteka. Les cas vidéo, y a qu'à vous expliquer, bon, ou tu y batata na yo. Pour tete la, na kako zo finga wana. Azana ba audio ya tata na yo. Nengo ou tu y bembongo. Ta moi, je suis bébé. Bon, excusez-moi vraiment. Je suis ici. Je suis besoin de vous parler. Et le loco, il est trop mingi mingi. Yo zela, to le ka tribunal, yo nanga te. To kuta nana tribunal. Yo nanga tribunal face à face. Bote langa fio yo. Aye bon loba français te. Na tribunal, na mila tang ba konvoka ka. Aye ba zela ki interprète. Ta fio to le kane tribunal a Rosalawana fo ba zwele interprète, ça veut dire oye o samba nanga, nga tang na o loba, fo interprète interprète le yo, tang ou juge o loba, fo ba interprète le yo, même tang avocat na yo moko, fo, même tang avocat na o moko o loba, fo ba interprète le yo. Après bo oye o loba, moi na poto moi, ya ya yo, moi na poto a wapi. Moi, na poto a wapi ta fio a banda ko sibisa depuis kini. Moi, je suis là depuis l'âge de 9 ans. J'ai commencé la vie ici. Mais yo, ma banda ko dobe yo. Depuis kini, ma banda ko lala yo. Ba tandaka yo makata. Ba resever. Na ba, ba bina ba oni. Ba ta pousu. Ba banda ko tando makata. Chimena zu makata li poso, chimena zu na vie. Ya poto. Yo ma kata li boso zui na vi. Ya ba ta pousse, ya ba SD, ba klocha. Apo li ngo yo explique nga nini yo. Yo sa la video tanga kombo na nga koko ebola. Nga yo tanga kombo no Chantal il est très criminel. Nga za interdiction o tanga kombo no te. Yo ndo za kan interdiction ko tanga kombo na nga. Na kaise kutu mubali nwa zoba ana kizengi, chi jingi jingi wana, ako kaya kwa explike yo atake, tanke mutu wana za temuen, ya afer o kutu nwa nuba juje yo te, okoko yo finga ka ete, na kaise zoba ana koko kaya, ako kime mpa kwa explike yo lika mwana, omoni ka linga kote, posu ka linga ka yo, alinga aloba na yo, batusha ka temuen te, yo yo aloba na temuen ke, nga na zam, comment dirais-je? Nganaza, yo toza na soki guerre des Santa. Yaya mundele na koso te mbila ndenga sepeli nango. Moa na guerre des Santa. Mbila sepeli nango makasi. En tout cas, koko ebola. Merci, hein. Bon. Bébé langa, obena bébé langa, Fabienne Makaya. Bébé langa kwa. Yena Clarisse Ladona. Ça c'est mes bébés à moi. Na ba na rapena linga bango mingi o ko Manuela linga kya kabolanga na bango et simbate pona boya teti numéro 00. Ah Fabienne Landula mayaya chérie Zomondele ke na eka ndenga o meme dada Manuela Kimi. Manuela Sonye Sopio. Oh Kimi, oh Kokolo, bate pour moi, oh Beto, ma vérité à somme. Et Bembe na yo, Mi José la reine, la petite sœur propre de Chimène qui a la bakialos mille fois star.